Shalom peuple de Dieu, tika ete nzambe apambola bino balandi ya émission Temps de la Gloire Ministry. Esika nyonso bozwami loboko na nzambe elongwa te likolo na bino. Lelo toza na deuxième jour ya malakisi na biso sur ce thème une vie influencée. Et bongo lelo toloba sous-thème très important. Sous-thème ya mokolo ezali les influences qui viennent du millier ou les influences du millier. Et c'est que beloko moko mabele nyonso eza na histoire moko quelconque. Mabele nyonso eza na bato ba habiter yango avant bato mususu ba ko habiter yango. Et bon za mabele mususu avant même bato ba ko habiter yango ezaki na be esprit o ya habita mabele wana. Mabele lolengo ekozala lolenge moko tina mabele nyonso parce que ça mabele o ezaki déjà habité par les esprits. Et c'est notre yeba ceux qui vivent influencés na famille te oza origine na yo parfois kombo na yo influencer nango vino na lo côté sexe na yo influencer vino na lo côté y compris âge, mais probablement parfois pe ko na habitation na bisika oyo vanda to na bisika oyo leka yo za malamu to tanga maloba na nzambe to ba na mukanda ya Josué Tongotanga chapitre 6 verset 26. Je lis au nom de Jésus. Ce fut alors que Josué jura en disant: maudit soit devant l'Éternel l'homme qui se lèvera pour rebâtir cette ville de Jéricho. Il en jettera le fondement au prix de son premier-né et il en posera les portes au prix de son plus jeune fils. Nalinga beloyiboy. Na boende Josué alapindai na koloba. Ala kelama mabe liboso na Yahweh moto nyonso o akotelema mpona kotonga ville ya Jéricho. Akotia libanga ya liboso na talo ya mwana ya liboso. Pe akotia bikuke na talo ya mwana na ye ya suka. Tokotanga lisusu maloba na nzambe na mokanda 1 Roi chapitre 16 verset 34. 1 Roi chapitre 16 verset 34. La Bible nous dit ceci: de son temps, elle de Bethel bâtit Jéricho, il en jetant le fondement au prix d'Abiram, son premier-né, et il en posant les portes au prix de Ségoub, son plus jeune fils, selon la parole que l'Éternel avait dite par Josué, fils de Nun. Tokotanga maloba na nzambe na mukanda ya Deutéronome chapitre 11 verset 24. Deutéronome chapitre 11 verset 24. Tout lieu que foulera la plante de votre pied sera à vous. Votre frontière s'étendra du désert au Liban et du fleuve de l'Euphrate jusqu'à la mer occidentale. C'est la parole du Seigneur. Bien-aimé, et Seigneur to yeba que mabele nyonso eza na histoire ou eleka na kati na mabele wana. Eza na histoire bien-aimé ou eleka na kati ya mabele wana. Yango ba habitaka terre nyonso bi habitela te sans pourtant oyeba soki baloba nini na kati na mabele wana. Ba habitaka terre bi habitela te sans koyeba banani o ba habita mabele wana batu ya yambo. Ba habitaka mabele bi habitela te sans koyeba makambo nini eleka na mabele wana. Parce que chaque terre a une histoire. Il faut savoir 3 choses dans une terre. Qu'est-ce qui est dit sur cette terre? Qui a habité cette terre en premier? Et les choses qui sont passées sur cette terre. En Tomona, Josué chapitre 6 verset 26. Josué a télémi par lapina kombo na nzambe à laquelle Jéricho.
moto ako tellement pas tonga yango akotia libanga liboso na pri ya mwana na ye liboso pe akotia bikuke to baporte na pri ya mwana na ye ya suka. Bien aimé, maloba oyo yaki s'accomplir na Erwa chapitre 16 verset 34 et pas Hiel de Bethel ntango atelemaki po ete atonga Jericho esalamelaki ndenge kaka Jericho alobaki yango eza na bapango mosusu okoti yango bana bandi kobela eza na mapango mosusu okoti yango babimaka bongo te saki moto akufa eza na mapango mosusu okoti yango mosala ezalaki bien mokoti yango mosala ekufi mpe ozongi mpe baparent eza na mapango mosusu soki okoti yango makambo na yo nyonso il faut ebeba eza na mabele mosusu soki onyati yango makambo esili boni ya bana babebi à cause ya bakartier bana mingi bakomi bakuluna eza à cause ya influence ya milier mwana azalaki malamu tonka bachange milier mwana zwi ezali ya mabe or ke na milier wana baloba makambo eza bamilier mosusu balobaki bato bakobonga te je m'excuse eza bamilier mosusu balobaki mibali bakokende liboso te omona quartier mobimba omona veli mobimba basentaka bato babalaka te soki libala ezala yaka tovanda bien aimé ntango monde ya babilembo oyo na kati ya milier moko songolo to pakala comprend déjà que eza na influence moko maléfique oyo eza koseexerce na kati ya milier oyo comprend directement que eza na influence moko oyo euti epai ya nzambe te oyo tosala ke bato nyonso baviva mabe ndenge moko eza na mabele mosusu soki obite yango makambo na ye ebebi ndenge tokoki kocomprendre ke lupango wana tonka balocataire bakotaka locataire nyonso afokufelaka adebana bokolobaka eza kaka coïncidence. Comment se fait-il en avenir mobimba la plupart des filles ba filles meurent okolobaka toso basali kaka erreur ozoki éducation mabe na famille eza bainfluence satanique et démoniaque eza bamile mosusu soki onyati yango opambolami makambo ekomi kokende liboso makambo na yo efongwami mpe eza bamile mosusu soki onyati yango makambo ebebi na oyo ebandaki kosimba makasi okokamwaka ezosimba lisusu te. Quand tu vois ce genre de choses comprends directement que ces milieux-là est influencé négativement que ces milieux-là c'est le mal qui domine. Bien aimé ovandi bisika nini bisika ovandi makambo nini oyo elekaka na milieu wana oremarka nini. Bien aimé baloba nini na mabele oyo osali baloba nini na lopango oyo ofandaka banani bazala wana bato ya liboso makambo nini oyo elekaka na yo oyebi te. Bien aimé yango bakongo balobaka précisément na mwando batuna likulu tala esengeli oyo bamalamu bisika ozotia lokolo pamba te oyimo mabe influence na bomoi na yo ekoma mpe influence na libota na yo ekoma mpe influence na bana na yo à cause ya terre moko inapproprié oyo eza ya malamu te. Mwana mpe akokoma kuluna mwana mpe akoki kosente ye mwana mpe akoki kokata classe vi ya mwana mpe akoki kobeba ata boza famille moko te mais à cause ya bisika botie makolo ekoki koma mpe influence ya mabe kasi omoi to mpo na libota. Ce n'est pas en vain, la Bible nous dit dans le livre de Deutéronome chapitre 11 verset 24 Israël que tout lieu foulera la plante de votre pied sera à vous. Les gens n'ont pas maté, bien aimé. Deutéronome chapitre 11 verset 24 partie A. Bisika nyonso obi tambia makonomne ko nyata na pesi bino yango bien aimé. Est-ce que ozo possession bisika ono vanda? Est-ce que ozo na possession ya veni ya ndako ya lopango ya quartier bisika ovandi? Si ce n'est pas le cas, bien aimé obika karabola monte pamba te sika wana et ozala contrôlé par l'esprit ou habité en premier
ezala contré par l'esprit ya ba parole oyo ezalaki prononcé na esika wana ezala contré par l'esprit ya ba événement oyo eleka na esika wana. Bien aimé, ça l'examen de conscience oluka oyeba bisika ovandi eza ndenge nini, makambo nini ozobika na bisika ovandi. Yango ezalaki prédication na biso to enseignement na biso ya mokona lelo. Pour la raison du temps ozala malamu na suka awa sika ete partout bozwami nzambe ya lola apambola bino. C'était moi votre humble